Moto nangai ya sembo akobika na nzela ya kondima. Okay. Kasi soki azongi sima na kosepela na ye. Na kosepela na ye te. Zambe akokakate kosalisa kosunga ba oyo bazongi sima na kondima. Parce que Yemoko a condamné par sa parole. Il a élevé toute sa parole au-dessus de tout son nom. Voilà pourquoi on enseigne la parole tous les jours. Zambe alobi ko zangate na rassemblement ya basantu. Pona nini? Tango zo ya na communion fraternelle. Mutumoko atei azo panza sango malamu. Konima na wezo mata.